Life together, boya bas, to buka, to buka, to déraciné, célibat, femme seule, homme seul, to longo la ba parent bas stress, boya ebele, ko s'inscrire, boya ebele, bota la ba coordonné yangwana, email na biso yangwana, numéro téléphone yangwana, boya ebele, bo s'inscrire, et ko zala bien, maman, ko linalisu, ko zala yomo kote, papa, boya, to kata liyangwana, Tozana nous ébélé ba diaspora bozala ébélé ébélé to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezo sala ke ba parents bazoti kala bango moko solitude e bomaka solitude e bomaka malembe malembe ezali maladie moko e bomaka malembe malembe okokufa mala moko te okosouffrir e kobengela o ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment ba ndeko nangai ba AVC ba tension parce que tu es seul alors nzambe ye moko loba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ba mama boya ebele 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 ba papa boya ko s'inscrire na sous le baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele boya ebele boya ebele ba bon dimanche ba bon dimanche ba bonjour ba re bonjour ba bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Voilà, votre humble servante. Voilà, toya kakaka, juste pour na tolam sa conscience, topé sa moi conseil na communauté et ça ira bien. Vraiment bah boboto bondeko na bandeko na psoya catholique. Bango déjà ba bandi ko zonga puis bango ba sambela na tanga. Et puis, tout le monde, ba yenge, na bandeko na biso bundia Congo, na église ya PV ya Longo, vraiment, bambote ebele, bisika biso bizu bino, to bosanite église ya MME, to pesipe ba yenge na église ya MME, na quartier 5 na Njili. Tout le monde, ba salam ebele na bandeko na biso, ya ba musulman, ba salam alaikum. Bisika bi zwibino, nzamba lola iba ko batela. Et puis tolobi ba shalom, shalom, shalom. Na ba homme de Dieu, ba pasteur, ba docteur. Tozana 5 ministères kuna. Tozana ba pasteur, ba docteur, ba évangéliste, ba prophète, hein. Ba prophète na ba apôtre. C'est ça. Vraiment, bambo te belé. J'espère que na tangi yango bien to bandela. Ba pasteur, ba prophète, ba apôtre, évangéliste, na ba docteur. Voilà. 5 ministères, ba shalom, et puis to baxipe, ba chantre de l'éternel, ba rompe ba kota. To pesi ba rompe ba shalom et belé. Vraiment, waneza la danoise, le dimanche, toyaka. Vraiment, ba dimanche e belé, so bolandinga, nayaka vraiment, mingi kolam sa conscience, to solo la, concerna ba prière na biso, concerna ba comportement na biso na bandaku, et ça l'ara bien, ermoko et ça l'ara bien, to solo na biso. Boye bibino mo bozana se ya sous le baoba, ozui mwa kopwa ti, kopwa café, kopwa mai, kopwa ya. Il y a 20, voilà, au Melina, et ça l'aura bien. Pourquoi pas? Au cause de Coca, au Tché Whisky Mouké, au Zui Fontana, au Melina, et ça l'aura bien la santé. Surtout beaucoup d'eau, Maï avant la Mouka au Melina, Maï avant la Omélie, Maï Nayo,
tout ça, ça fait du bien. Puis, pourquoi pas, maïwana, bon, bah, jiwana, n'y a pas de maïa. Donc, eto mena na biso na se ya sou le baoba. Et puis, respect, ma kasi na ba chef koutumien na biso. Voilà. Ma chef koutumien na biso, ba respect belé, biska izubino, ba merci, ba toi sa ki dilane, tolo ba kanabino toujours. Vraiment, to lingi bino. Ma kasi. Voilà. Bande konangai, bo partage. Bo partage. Ils ont un peu, ils ont moins audio. Tous na sala kango mingi ba dimanche. Voilà, na linga au salango. On a quand même sa conscience. Bon, toye, to solo la, likambo etali, songi songi na kati ya communauté, songi songi na kati ya famille, songi songi na kati ya église, songi songi na milie na biso ba congolais. Lelo, to lobela yango, parce que eloko o ezo boma mboka, même ezo boma ba mabala, même ezo boma ba misala ya batu, ezo ko kweisa ba société, ezo kangisa ba YouTube batu, ezali likambo ya songi songi. Yangwa na to solo ya likambo ya songi songi, to longo la songi songi na kati na biso. Bande konanga eza mabe makasi, songi songi ezali malamu te. Na bana na nzambe, même si oza mwana na nzambe te. Même si osambe la raté, même si yopo na yon zambe n'existe pas, mais likamba songi songi ezali ma be ma kasi, ezali bien te. Mais, bo ye bango ke moutou nyoso na mokil o yon zamba sala, ezala mindele, ezala banani, moutou nyoso azali songi songi. Mais songi songi ezali na de kote, kote ya bien ezali, na kote ya mabe pe zali, et puis er nini songi songi, eko maka mabe. Yango leo toko solo la yango, pona batu mususu, baye barate, azo miye bate, eske na batu nyo so balo barakombo ya batu, batu nyo so batanga rakombo ya batu, ndeni batu wana bazora ba problemi te, men ndeni nga so na lobika akombo ya mutu, fona zwa problem, ifo mboka ekufa, ifo eglize panzana, ifo moziki panzana, esika nga na zalara kaka, ba problem ezanga rate, ifo kaka so nga na koti kaka, plas wana, ifo batu nyo so bilongi na bango, ba msufo ba silika, ba msufo ba tala nga na miswa mabe, ba epe na wume la rate, fona swana, na wume la rate, fona panza batu. Pona nini kaka ngai. Alors ke batu nyoso batonga kape. Yomo reposo mituna. Batu pe babenga ranga. Nga kutu na vanda kana ngai. Bazui telefon na raba niko benga nga. Mama e, mama kingandi e. Mama Josephine, mama Yoka, tala bakambo eleka in église, yo zala kite, tala pasteur ate ya kiboye. E oyebi ndeko tel, kutu, oyebi ke bakangye na mobali ya batu. Boye na boye, aya beteli yo. Ye muta beteli yo, azwi na ye problemi te. Me yo muto yo kaka. O mwana kaka, hey, ngana okoka ba bengi yo. Mama kingandi, yo tonga kingai, yo makamni bolobaki. Donc, yo mituna olubi, nazana mali chansi, eza mali chansi te. Lelo tika to dekortike na olikambwana ya songi songi. Ndengeni eko yiko kome la yo mali chansi. Ndengeni eko yiko koma ke, yo koma ko panza batu, paske eko ma deja peche. Soko bandi yo panza batu. Esika batu basangani neglize. Basoke esambe la yo ye wana, mama banda yo kota, o panzi kora la ba mama. Mama yo kota, o panza eglize. Oh, baby, c'est église, pasteur, a comment qu'on regrette. Bandi, mi ba vanda nanda ku ba boya, nzo kande yonde mto panza. Ba mama ba sala moziki. Oh, panzi, bande konanga. Lelo, tika to fongola, moi mouke ba mama nangai. Bo partage ko zala bien. Ma kambuya boye, partage yango, et puis ozwa mayele. Ba moutou, moutou ko kanga mouninga mno kwa zate. Toko ipete ke na koza pete ke nga la danoise na ye par exemple na zui fon na nga na bengi yo ou bien yo bengi ngai o bando tou na ngai la danoise koma boni mbwa na yo aza bien boni bambisi paske nga na zan aquarium j'aime bien na boko la bambisi na yo kata mtu moko te même bato ba ebi ke na zan aquarium na nga mnene na ndako batu na nga boni bambisi baza bien
alors que bambisi na père mo ba kufaka er mo pe bofona bongisa bango na tia bango biloko kolia na régulariser température mai na bango mais ba tuna ngate batu na kaka batu boni bana boni mobali na yo boni basemeki na yo eske mikolo yo oyokani na yaya na yo mikolo oyokani na bande ko na yo donc ils vont demander kaka makambu ya batu oyokaki te la danoise oyoki te na église omone mama wana te mama oyo wana saka modération azo sa sou modération te mikolo bavandisi na ban pona nini parce que bakangaki na mobali ya batu parce que bakangaki azotonga pasteur parce que pasteur atira donc bazoko bete loka masolo ya batu leloki na église te me urataki oyebi mwasi wana no yebi wana kangama kana jin wana lelo a changé qui lelo penza lati alati ki alati penza chemise mobo ya Versace il faut zakaboy bakabeli oyebite mama kingandi oyebite asobi voiture asike en tout cas penza wow faut zakaka mbongo wana ya moyibi donc bakomemelo makambu c'est normal eza bongo. Mais yo muto zui makambu wana. Soko lingi, parce que muto a meme li yo makambu. Ye, a meme na ye, a moni, a meme li yo. Soko a meme li yo, ezate ke pona a panza église. Ezate ke pona a panza communauté. Emso apesyo ka information. Que yo zala ki te, tala mwa changement, e zala ki boye na boye. Bien sûr, to robe nan ka songi songi. Mais yo moutou ba meme li yo. Li kambouana o souki nan go wapi. Yo ko zwasko li kambouana, o li yo po vanda na yo, parce que yo zala ki te. Moutou a zala ki a meme li yo li kambou. Tu ba benga bango ba temwe okiler. Temwe okiler a meme li yo li kambou. A deforme li kambou na yete. A meme li yo po na yo po zo information. Eza la nandenga ma be. Eza la nandenga negatif. Ouais, toko olo ba. Eza nandenga negatif. Eza nandenga positif. Ya meme li yo. Yo moutou yambi li kambou. Ozusko li kambou. Ozu telefon na yo. O bandi siko yo ko sale lango songi songi. Boyo kite, kingandi wana, yo landite, mikolo zo landate, o landite la danoise denga zo loba, me azo bwa ki la batu ba jeton. Nzo ka muta bwa ki ba jeton te, muta zako te yanaye, muta zako pesa zo la msa conscience, me yo o ziango loko la jeton. O li yo gardango pona yo, okay, ko bete lango batu, o bandi ko panza sango. Ou bien bandi ko koma na ba songi songi pe komi susu na ba commentaire kalate YouTube akotia ba commentaire ya audio akolongola écrit et komi pe okoiko tia pe commentaire audio kalate technologie avance to bando yo kapena ba audio parce que ba msusu ko koma ezala mwa kilo ale msa e ba ko koma pete mwa ba foti ba nini bongo tanga e koma sko ba commentaire audio place boko mona su songi songe koti lisusu désordre koti su na mboka bande konanga to sala attention ba biso batu bato ba ka koye biso makambu yo foza na motema munene ya kozwa makambu wana ya koyoka epi ko lekisa yango metango yo kozwa sko makambu wana obengi batu obando bame ngaki ngandi mutayebisa kingati ebongo ekuta kepana nga me kingandi ayebisi yo eske ayebisa kyo yo bando panza sango partout obenga batu 10 20 30 tango sa ayebisa ikaka yo yo pe yo kanda yo vanda na yo mais yo tango kozwa ngo obandi ko beta ngo partout obandi ko betela ngo batu olie pe obeta ngo sko na ndenge pe ba betela ki yo tango msusu yo kozwa ngo obandi ko tia commentaire obandi o tchango obandi o lo ozu o bien o changer li ngo voix obandi ko bango na mungongo moka mbangu mbangu o bien mungongo moka makasi obandi ko ganga pona batu ba yo ka yo tellement mungongo no ezaka makasi tango yo ko loba bandi mayo ale batu ba panzani likolo na yo ba mboka epeli moto likolo na yo nde konanga yango nde babenga songi songi eza mabe makasi parce que ko beta li solo moto na ndenge ya negatif bien na ndenge ya positif
et cause la ma be cause la ma lam to boite. Mais ce qui moutou ba abetel yo, yo lobi na ote. Est-ce que moutou wana ba o yo bo tangi kombo nae? A oye ba na epete. Problème pe koza la te. Mouninga msa ko ya lobi, aye aye bisa lobi mama. Tala, yo tambola na mwasi wana. Mwasi wana azan mwasi moko, azan na reputation ya bianti. Reputation ya ma be, tala zanaka na libala, asalaka boy, asalaka boy. Ba pesio, eza ki songi songi, te po alem sou biso bata ba, mokili. Toye barate, tango mouta opeso mwa ide ma yele, na songi songi toye barate. Toko ma omona ka nyoso songi songi. Yangwana bo moni pe, batu bako miko kwe na ba kamaradi ya bandoki, ba kamaradi ya mabe, ba kamaradi ya misala malamu te, okozo mobali moko boe, a divorsa na basa ta san. Me mwaye ba ye biso, eza te poaso ba ye biso, o songi songi. Alo keza songi songi te. Ezali eloko ngai na oyeb sabino la danoise na bande ko sa na Danemark na mandao me matrin na musala bande osala un jour moi si mo boya mundele to bande collègue na azui zemi ya collègue mususu collègue wana zemi mukolo azenda ba 70 ans tango wana moi si wana zengine même na ba 40 azenda ba 47 ans mais abota kana nuté ba bande bima ba ona tata wana azui zemi ba twani ko tonga Ye penza ke zwa zemi ya tata wana, boye boye. Tata nazali jana ba koko. Ba ye ba, ba tongi ye pe pa na ngayi. Mengana ye bisa ki yete. Ba to ba mindele pe ba yoki me ba ye bisa yete. Paske mundela zo kansalobi te. So na ye bisye. Na etawo ya zana woya zemi boye. Ako ki eza pe mbala libo so zwa zemi na zina ye. Ako pe ko sala vortema. Ako tansye ko yuko mata. Epi ako ba ye musala. Ba to yoki kaka. Me to vanda biso pe kimia. Me wana pe zana wopeka songi songi me. To vandi. Me soke zala ki ba mama mususo to yebi. Ako komi sa wopa mkolo nango. E yo zo ye ba te. Ba zo tonga yo. Me pona siko ganye ni. De place wana eza mabe. Okoki memi ko kende ko okoki pe batongi moninga olie oloba na ye ke batonga kiye opese ka conseil na sens ke emsu likamba ngo lokolo bakavi mama oyebi na kutani na mutu moko boye akutani na ba probleme ba problème iboyi boyi pinza eza pasi azalaka na kona na lendi siye kaka na pese ka conseil na bi zalaka na mutema munene ezala ngo vi bo o pese ba conseil o mape mwa mosona tikala lobi mais ngape na o traverser la ba problème a boyi ezaka nzambe mutatindi ye a lobela nga likamboyo en tout cas anazwi solution mais njoka nde eza problème na yeba yebi saki yo. Me yo mouni ke li kambo na koko portele yango konsey ndenge nini. Sa a yeba ke ngayi ba yebi saki ngayi. O memeli yango suko na ndenge wana. Me biso ba kongole. No. La danoise kuta loba ki boye. A lobi boye boye. Yo yo ki odio na ye te. Yo yo ki otali video ya la danoise te. A lobi boye boye. Il faut ezala kaka a zali ko bwa ka jeto pa kingani. Na lobi koma moutoute. Na plamousi conscience. O yebi te soki to lobeli nani. Me lokola o yebi ke la danwa zazana konflit na moutou boye. Na zanpe na konflit na bate. Me bate ba zanaba konflit na nga. Paske nga yi bon. Babilo ka ba konflit wana. To lika ba ajwanda to koli boye. To komina ba koko dan. Babilo ka pamba pamba wana. Po anga loba toujours ke so mtaza jalou pananga na lobaka les jaloux vont maigrir o konda ka yo mona ki jalousie nao nga nao avancer na ngai donc na na tana yote voilà donc muto memi ango okay ko loba likamu muto alobite kombo muto atangite tant mso ezali kama muto mso lo kwa ka e coïncider okay ko tira muto makama mabe na muto ali ki songi songi yango na komito note na biso Bozo ye bande ko sale la yangote. Même na Bible. Ba soko tangi Bible bien. Ezala ki na ba parti oyo. Omona ba so pesa bino konsen. Ke a tala moutou boye na boye. Ou kompon? Na toko ki msou balobi ke no. Marte. Na bazaki. Marte. Nan deko na mwa si so ki mari. Bon. Bazaki ko moko abandai ko landa toujours Jésus so yoka makam Jésus banda oloba mais muso azaki soki Jésus ye ya bandai ka ko lamba ko bongisa mukonja oliani ni mukonja oliani
Mais il y avait un temps aussi, Yesu pa loba ki. Alobi, hey, biloko ya bien des amba loba nangawa. Boy, ben mart, il faut zala pembe, yo kaka, wale za biloko fiziki, boy. Mais ce que zayi na tango ne biso, kaka bato ba zekwana, hey, omoni, mart, aba weli saka, so ki Yesu a ye, kaka ko keniko lamba lamba, tala pe Yesu, hey, Yesu a kouti si ye, hein. Oke ko tonga, Timbo ango yoka mali Marte akoka epeko silika. Alongwe peko na ministère a Jésus. Mena tangu wana, basu yongo normal. Marte a comprendre. Et puis bato bazaki zinga zinga. Ba malgré bato, ba beta li solo. Pa yango de komisko na Bible. Me ba beti yango bien. Jamais ba beti yango. Po na ezonge la Marte. Marte siko yo, ayo kamute ma pasi. Non. Nde o siko biso foto to apprendre. Na société ya communauté na biso soki mutu aya yebiso likambo et puis surtout soko insista lobi ah ma sœur na iko partager na yoko lobate pa mama sala nyoso tu kanga munoko nga na zala batu ba benga kala danoise na ko iko lobate ke nga na za songi songi te mutu yo za ka songi songi nga pe na ya songi songi me na sikoyo na yebi ndenge ni na sale la ka songi songi na nga. Et puis na yebi nani ona oloba na ye. Et puis nde na osala video na boko batu pe ba yebi nga baza. Bako témoigné pe ba oloba no to la danoise banda to zalaka na ye jeunesse na ye soko e ko présenter li kambu na yo ako seka ako loba ko tiba commentaire mais jamais ko memangwe pa moninga wana batongi. Nga na ko sale langote. Po na yebi ke ko bimisa mobulu e ko kabola batu. Na ko yoka Nasa mutu, nasa pe na besoin pe formation. Mais jamais, na ko zwana banda, na ke ko panze lango église, na ke ko panza mozika ya batu, na ke ko panza ba renyo batu, wana na osale lango te. Parce que wane komi kumote mama be eza bianti. Bande konangayi na bande nga ko chite, c'était juste to la msa conscience na makamba ki songi songi, so ki muta ebi so li kambu, to conclure, zwa li kambu wana, oya ya bien yozwa oya mabe tika soki yope o assiste ki na likambu o monike oki na assiste na likambu na moni na ko partager ngo na mutu partager ngo na tonalité moko ya malamu partager ngo na ndenge batu ba comprendre ko lingate o partager ngo pona yozwa raison ozozwa raison dans les faux ozozwa raison dans les péchés ozozwa raison dans les malheurs ozo comment que malheur a moninga ou bien batuba blaf ba baby sa valeur a moninga pona yo mata donc zokande okomata na buzoba okomata na mayele te un jour komata wana ko bambana na se oko regretter et puis lobi ke non vi balanda ngo boete nazalaki na matanga pe asona mama na biso auto kufa awa na East London na otanga kombo na ete po na boyo otanga ki komba mama na biso otanga ki kombo no to biloko wana na bandi ko evite yango na mwe na matanga nazalaki wana jete calme parce que na vi nanga boye bandi ko nanga nazaka naza timide soki nazala milia batu na loba na ko openza ko loba te na fonde ikimia mais na jeune sabon na barat na ebaité mais il y avait des gens baye bakinga ila danoise azawana mais personne s'est prononcé pour me dire que yon de la danoise ou bien ni non les gens étaient calmes bazo solo na bango mais à la fin na yé komona ba maman mo ba telemi et puis ils disent eh la danoise to sepeli nde to monyo wana ngapé na zui choc na bi oh comme si ba kesi kama bo ba solo linando après ba ye oui ba bi la danoise to sepeli nde to monyo wana le quoi yoza molobeli mungongo na batu ba yoka kango batu ata 5 ou bien 7 8 ba yoka mungongo na yo ki meka ko beta sete songi songi ekoti awa na East London songi songi ekoti na communauté na biso yango zo mona même na matanga awa batu ebele ba yete parce que bazo banga ke batongana na batu bitumbe ko bima awa songi batu pe baza ko botola ba mabala batu alors bozo botola ba mabala batu pona nini ba mama tanke la danoise a ye wana ponda ko sunga tozana live together na biso bo soutenir live together bo benga mama
Oza na besoin li bala benga. Mi bali bazali ebele, nazana ba mi bali même na Londra. Nazana mi bali surtout na Londra, nazana mi bali ebele basi bazate. Mi bali a parti à 40 ans, 38 ans, 35 ans, 33 ans, 27 ans, 28 ans, baza awa ba mama. Bana na bino, bozo tika ba na ba Nigerien. Bozo tika bana na bino na ba Ghanaien. Un jour boko regrette. Boko regrette. Papa on a Ghana et tanga okola lobi alinga zonga ni na Ghana. Est-ce que yo mwana no kondima ke fanda na Ghana na tata wana? Naibi ba ma baba mame bele ba 56 ba 60 ba tikali awe na poto bango moko ba mibali balobi ah mama bonga na komo bela na profana ke ne kufa na nga na Ghana. Na profana ke ko kufa na nga na Nigeria. Mama na boy ko ke na mboka na yebi mutute ayebi munokote après atikali libale sili ka bwa komi mobali akufi na nteme atikali ye moko. Alors que basi ba ba garçon ba congolais ya ba congo ba congolais ba zalier belé au lieu bobenga bana na biso ya basi ba ya bozo ka soni au lieu bobilo mo ba mama pe bo ya bolongo na solitude au lieu okene kolinga mobali ya batu ali balobi mama tozonga na na lisolo wana balobi la danoise kanga songi songi na communauté eleki batu kotunga na na ba église zo panzana vraiment to sepeli na présence na yo sala nyoso beta c'était pour na songi songi oyo na katia East London ngai na bandeka ko seka na ngai kaka na zo seka kaka balobite toza sérieux toza vraiment sérieuse tala matanga na biso ya mama muneno oyo ayebani mais ba et puis eminiti te moi si moi zaki premier abandi ko tomboka eh ngala koloba asagana na ngai te mwana mwasi wana na moni ye mama mwana mwasi moka zaki na libanda ba cheki tante donc yena ye ba swana ba tongana baba ndiko swana na kati ya matanga baba ndiko finga finga ye oh mama tika kaka eza matanga boy boy moi ngami suka na zotala biso ba tabanalize tozo kotala si na matanga bozoa ko sala bozoa ko régler ba compte au lieu kutu na matango ya lobake eh o eza nzela ya mutu nyoso eh ha lobi lobi ngape ba koyana nda kuna ngabu na modelo pona za mama atiki bana atiki bakoko siko yo yope ozoa pe le solo bike eh il y aura un jour pe tournanga ba tupe ba koyana nda kuna ngai ba vandi boy bazo sala mikate bazo seka bazo mela nga na kufi na za kuna na frigo eh nzambe yoke langa imawa ata mukolo ango na kota ata na lola me yote yo yende na matanga no ba niko luka rando na muto atonga kio ba muso oke na eglise o kende na eglise o zanu aposa oke na eglise te avi sam dimasho antuka na mwina osambe ananda me ba bengyo kabalobike mama kingandi atonga kio mama o lukele ngwe lamba oke na eglise kapono ke tu na makamu yangwana bino banda tantsangu eh babenga bango banda tantsangu bino batbo memaka ba makambo bosa la tension po tozana besoin ya songi songi e diminé bino batbo komaka ba nini ba benga ngo nini ba commentaire boko maka ba commentaire oyo etali ngai la danoise nga ke la danoise olobi bien te na likamboyo tozlingi o améliorer mbala sima na osepela me ko komate pona ofi olobake eh likambo yo ozolobela kingandi eh likambo to monika ka a obie po komite obengi oyokite oyoki ojo basaleli yo oyoki nini bakulobeli yo ngai basalelanga basalelanga te ato obengi nga osinga ke kingandi atsaleli yo na yo kakananga ngote ata na promettre yo ki ozo sale mission na yo live onga na zawana ozo sale mission po na nga onga ina zawana na kolanda so na kolando te po na ozo sale langa na oyoka na ngati donc na oyoka te parce que na boy na nga po na yebi ke etali nga te yo sepe lo salango po so ko linga ki oyebisa nga likambu obenga ngai osale lobi na nga la danoise likambo na sepe te meta o sale mission na yo olingi ki eko tsa ki songi songi. Me, entre tozo bangana o luka ba vu te, me tango yo batu ba oyoka, o zwa ka ba vu. Kompon? Donc, yang wana, nyo so wana ba ki songi songi wana, ponda ko deza, ko bebisa, ko debalwani, ko destabilize mutu, ko destabilize via batu,
eza bien te to tika ngo na communauté et puis to tika ngo na ba église le lo eza dimanche ba to ba église en tout cas to la ki sa bolingo place amour eza ebele l'amour faut eza e surabondé na ba vie na biso amour amour et puis le pardon eza force e libéra ka bato donc soki osambela soki olinga ka bato ce qui au pardonne à côté et puis ce qu'on a là-bas arrière pensée pas moto que non ce qui moto a lobi qui l'icambo oyo au moins bateau mususu moto a lobi l'icamboye a lobi de t'icamboye a lobi boye boye à sa peine arrière pensée y a ma bête ayo que la carope joue à pété mais exacte na erwana est indiqué à lobali cambo moko boye quelconque yo komi koloba te fois za na barrière pensé ayo ke ranga zuwa moko boye bandeko obandi ko memango obandi ko intoxiquer batu obandi ko baby sa ma vie na yo moko entre tatan ozo lo babongo ozo kanta ke batu nyoso ba obeto lo maboko te iyo ra même batu mi balemi sa tu ba loba te yo zo kosa comment muta vanda kaka ayo ke lo lukunya parce que yo ozo la ta ba Versace parce que yo zola ta bien parce que yo o tanga ba classe parce que yo bala est-ce que ba yebso ki na libala kaka ba bonbon de zala kuna parce que yo nde boye muta yo ke loka zuwa na tango yo zo kanza batu bazo betolo maboko nzoka nde na suka pe kaka batu na pe ba ko pe ko kiti sa yo pe ba démoraliser o lisusu na likamo ya muke donc bande ko nangai tozwi moi 30 minutes ya exhortation na biso concernant Songi Songi vraiment to bimana étape wana eza mabe makasi ezo ko kabola ba famille même ba mabota bana mama moko na tata moko ba kabona ebele po na Songi Songi vraiment bande ko nanga soki oza na ba idée oza na sujet moko boye oyebi likambo boye kabola famille e kabola église et kabola communauté pour na Songi Songi olingo partager na la danoise pour na to édifier peuple na biso au benguingai na 00 44 74 59 62 52 17 au kozwa la danoise to partager parce que ba mabota ebele ba panzana lelo ba mama akoma na bana msusu ba papa kenda na bana ndambu ba msu ba kenda na kwena bango pona Songi Songi mwana mwasi moka bona kata Songi Songi yazala ka wana lobarate na ndako azanye bango so balobara tozana ser na biso ya lobarate njoka nde ye Songi Songi tango yo ke pa na yo oyebiseli kamunga na osepela na makama mama osalate akeko betela mama tango mama ko loba akeko zongi sa passe tango bino bokanza ka lobarate njoka ye wana Songi Songi bandeko ki Songi Songi emona na na misute ba komarango pe na nzoto mutute donc il y a un boké bana ba parence ya batu boké bana ba parence ya batu ki songi songi ba komaka ngone longi ya mutu te mutu na koza na lokola meme mais azali songi songi donc mutu musa azali lobaka na ye mingi mais azane songi songi te donc boké ba boké ba je vous na lingi bino mingi bo bosa na live together te boya ebele mibali ya bien bazali basi ya malunga baza ndeka na prometa kibino to boko zo ba témoignage ya kitoko ya malamu oye ko edifier bino botika la malamu wana humble servante na bino mwana musala na bino mama leki ya bana ebele mwana suka ba famille banza mama ya bana ebele kande na lobi vraiment ba love love na lingi bino mingi bye bye. Yo yo, nazunguka masinga yo yo, sokolo takina na loto, mama ya katolinga na biso, tomona ba paranga yo yo, ton futur marina yo yo, sokolo takina na loto, mama ya katolinga na biso, tomona ba pastor na yo.